Natondi Samili Soussoune Sengo Mokola le mercredi 21 décembre 2022 pour nous couper cette bino basango na bino lokota lingala ngonge beti otobonse bino na mwangonga moke tokota lisabino ba detaillons Tofungoli na maimatali présidence de la République pour nakoloba été tata mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomaki Mbandaka chef de la province ya Équateur mokolo ya mercredi 21 décembre 2022 wapi ako participer na 9e session ya conférence ya ba gouverneur o ekosalema kuna na bokominaye asalaki meeting na terre wangata na commune ya Mbandaka ba détail na Puris Pimbili. Ti mokolo ya samedi ya Noël otoko oyo ya la veille ya Noël tozana bino awa. Donc na ko s'organiser natala bisika misale ezali ya kosala mais likambo nga na kangi na moto na nga na motema na ngai ezali surtout likambo ya courant na mai toyebi yango. Boye bakke na programme na biso makamwane zali bo monitor na lobi na luki muto asnel moto ya anser muto atelemi anser ezali bato bachaka électricité na bamboka sikoyo na baville te mais basali mosala ebele ndenge bozomonana bamboka ebele lelo na Congo ekoti courant. Donc, toko lemba pete, toko continue. Boye bake mboka na biso eza monene. Congo eza mboka monene. Lokwa na laki sabino ke mboko yo e silaki na ko beba. Donc, tozalinde ko tonga, lokwa tozo tonga mboka sika. Eza ko senga mikolo ebele, eza ko senga pe misolo ebele. Yango wana na ebisa kibino, to boya likambo akanyaka. Poka nyaka ezali ko zangi sambula matadi mbongo oyo ekoki ko permettre ye atongela bino makambo manso na zai koloba na bino batata bamama bilenge na tondi bino susu botondi pona boyambi o boyambi biso botondi pona bolingo o bolakisi biso. Ngai pe sikoyo na tombeli bino pokwa elamu Noël elamu na bonne année 2023. Na o etali sécurité et sengeli bosimba été conseil de sécurité à Nations Unies et outil kolongola mokolo ya mercredi 21 décembre 2022 na New York na États-Unis d'Amérique mesure oyo epekisaki ekolo Congo démocratique et somba mando ki pe matériel militaire libre ma purus pembele azongili susu pona kopesa biso ba détail. Ba kongomani ba tombolaki mongongo makasi pona kosenga yango face ya agression injuste oyo Rwanda azali bongo ko imposer bango na nzela ya bana na bango ya ba M23. Mesure oyo epekisaki Congo démocratique et son mandoki na yango librement mesure oyo babengi régime de notification sur l'achat d'armes et de matériel militaire et outils enfin kolongwa. RDC akoki sikoyo ko somba mandoki na yango librement pona ko permettre na mapinga na ye akoka bongo ko défendre intégrité territoriale. Conseil de sécurité, oyo ezwaka mokano yango na 2003 pe prolongeka yango na 2002 et uti kolongola yango mokolo ya mardi 20 décembre na réunion oyo ezalaki na yango na New York na États-Unis d'Amérique. Nyonso oyo na bosenga ya ekolo France oyo etalisaki bango nécessité tope motuya ya kolongola bongo mesure oyo. Bikolo nyonso oyo ezali bongo membre ya conseil de sécurité et votaki à l'unanimité mesure yango. Et loko esepel saki gouvernement congolais makasi pe na communiqué officiel oyo babimisaki batalisi ete Congo démocratique et salué vote yango pe etalisi susu ete likambo oyo ekosisa injustice oyo mokini mobimba esalaki bongo na ekolo ya Patrice Emery Lumumba pe gouvernement congolais ezi acte ya prolongement ya mandat ya MONUSCO pour na mbula moko oyo ezalaki pe voté kaka na réunion ya mercredi 21 décembre 2022 na New York. Pe lisusu, gouvernement congolais est ainsi détermination na yango
yako koba na plan ya retrait tope yako longola ndambo ndambo ba elema ya Monisco na mabele na ye. Ndenge peuple esengaki. Esengel koye ba ete. Embargo ezali maintenir po na ba groupes armés nyonso oyo etiaka bongo mobulu na Congo démocratique. Ba imboka ba bandi ete mbala oyo mapinga ya Congo démocratique e kozala na possibilité yako benga na banguna nyonso oyo bazali bongo kokipe mabele na yango pe ko maîtriser ba groupes armés nyonso. Ngonga ebeti. Kakana oyetali sécurité esengeli bosimba ete kolandisama na adoption ya résolution ya sika ya conseil ya sécurité ya Nations Unies oyezali kolongola ba exigence po ete ekolo Congo démocratique ekoka kosomba minduki lokola bikolonio sonde etindi correspondant na bisona etuka ya beni mwana mboka jina paluku abetsangonga na nzela ya singa pona kotalisa réaction ya population ya Nord Kivu mingi penda na ville pe territoire ya beni boyokai Bavandi ya Nord Kivu ya oyo ya Beni na Butembo basepeli pona eloko oyo euti na Conseil des Nations Unies wana elakisi polele pona bango ete ke diplomasi ya mokonzi ya mboka Felix Tshisekedi zoko balibosu ezo mata po akoki deja alongoli pona diplomasi na ye conseil e deside ko leve embargo ya bosombi ya mba tukutukuto ya ba arme na RDC wana pona bavandi ba lakisi polele teke eko pesa makasi ya sika na FRDC na gouvernement nyoso na RDC mobimba wana deja ebongi RDC zwa mutu oyo na makasi oyo asala kapenza minduki ya bien oyo kokiko pesa mana RDC po ebeta ba oyo baza banguna bazo kamba yango Oyo aza mukonzi ya nouvelle société civile congolaise na mboka Beni Maître Kitsa Zawadi alobi eteka banguna babandaka komonela RDC po bayeba kake embargo ezali awa ndenge eza levé bango moko bakomisilisa mais RDC est révé lisusu te eta la partenaire oyo ya makasi oyo akoki kopesa minduki penza ya sika ya vraiment ezaka a la monde po ebandaka kobeta ata ba peyo ezo monela biso lokola Rwanda na Uganda apesi pe longonia na gouvernement non président de la république o penza la kisi ke diplomasi na ye emati ezo mata nazamu abino jina ivo wa paluku ko utabeni ngonga ebeti kanal ke Nangambo ya société sengeli bosimba ete banzoto ya ba victime oyo bakufaki na catastrophe ya mbula oyo ebetaki na butu ya lundi 12 décembre pona kotanisa tongo ya mardi 13 décembre 2022 ekundamaki vidma mokolo ya mercredi 21 décembre 2022 na cimetière ya Sele Bambou reportage ya Patrick Lusala commentaire Yannick Moulengo Sous l'impulsion de Tata Mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo azoki mokano ya kokata sommet Issa Africa na Washington na États-Unis d'Amérique, si makoyoka pasi oyo ekomelaki population ya Kinshasa na mbula oyo ebetaki le 12 kilo le 13 décembre 2022, wapi ebomaki batu ebele. Nde apesaki mitindo na gouvernement central, ko pesa misolo na ba famille oyo ebungisi ya bango bandeko pona koganize matanga. Eselemaki kitoko mokolo ya lundi 19 décembre na bokambemi ya directeur ya cabinet ya ministère ya affaires sociales pe action humanitaire mwana mboka Hubert Tetika apesaki $3,000 par corps tope 6 millions de francs congolais mardi 20 décembre 2022 nde culte ekumenique moko eselemaki na palais du peuple na présence ya tata Mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo premier dame Denise Nyakeru ba membre ya gouvernement pona kotanga kaka wana tata Mokonzi ye moko alingaki kopesa bango ba hommage ya suka po likambo oyo esalaki ye pasi koleka mercredi 21 décembre 2022 nde banzoto bimaki na morgue ya hôpital de référence ya Kinshasa tupi ex mama yemo ezalaki exposé na stade des martyrs na présence ya patron ya affaires sociales pe action humanitaire modeste mutinga kubakisa lisusu ba autorité mususu awa kolela ezalaki makasi na ngambo ya mabota kotala ba perte oyo bazwi ya kubungisa ya bango bandeko esengeli koyeba ete
bandeko oyo babungisi bomoi na mbula ya le 12 kino le 13 décembre ba kundami dignement na charge ya mbula matari bazalaki au total 169. Si mamwa tango mukende cortège ezoki nzela ya cimetière bambou na ntili pona kotika bango na ndako na bango ya suka. Bungisi mo sina na bana mimale ne va pas Okabana ya pasi nzambe nazalela na bango na ndako ndenge kosope moko nzambe ngonga ebeti mwana mboka Patrick Kongo le royal secrétaire général ya parti Aigle du Congo pour le développement ACD na mokuse lokola avocat azali kosenga na bandeko ba victime ya mbula ya mardi 13 décembre 2022 na vie province ya Kinshasa baya kosangana na lingomba na bango ya bavocat pona ko porter plainte contre gouvernement provincial pe gouvernement central ya République démocratique du Congo azala ki bongo na micro ya Patrick Lusala et ko mona bongo mokonzi ya mboka koyaka yemo ko participer na matanga na nzela na culte comme on a bon reçu ba pesi $3,000 na victime moko na kolobake biso lo rola ba africain ezali kamba malam mingi kasi na kozonga ke o ba pesi za volontaire et puis to yebi sima ya ko pesa na to yebi mboka na biso ndenge za la souvent mona ba pesi mbongo ebele mais bato ba pesa ba ngomba pesa mbongo ba détourner mbongo wana. Tokokota kuna te po eza iloko ya ofele. Meloko biso toko senga eza oyo nazali ko loba yango na ba chaîne nyoso ko loba ete. Tozali ko sala tope to sali deja oba bengo association ya ba victime ya ba inondation ya Kinshasa. Oyo tozo kotisa action na biso judiciaire pona au-delà ya volonté ya gouvernement. Batu wana ifo baza l'indemnize parce que toza na état de droit. Bato bakoki kokufa boye kaka pamba te tozolanda pe ke ba responsabilité ezali parmi ba responsabilité wana eza responsabilité principale ezali ya gouvernement responsabilité principale ezali ya bato yo bapesa par exemple bato autorisation de bâtir place ou baropesa ngote yango wana état de droit kosenga ke l'état a part oyo apesi afuta pe oyo bazuji bako obligé afuta pona nini makambo eza kosalema na mboko oyo esalema esusu te. Et ça, c'est que je suis dit que je suis victime de Nyoso. Car le numéro de Nyoso est 0 90 177 47 17. Muto ya ebi droit na ye arosala yango yo kufeli papa okufeli mama na sima ya ba papa o ba kufi na ba mama ba ofele ba kotika la ya mbula na mbula misu ba okoma ba chege alors yango to lobi ke état des droits lingo lo ba ete soki responsabilité ezali so ba pesa mbongo po ba bongisa ba egu mais ba mbongo wana li ya makande toza ko landa ngo mais responsabilité il faut ça responsabilité ezali na niveau ya état congolais responsabilité pe ezali na niveau ya ville province ya Kinshasa il faut ba indemniser bato wana ndenge sale makana mikili nyoso to yebi yango muto ya o ya kufela ki muto ya solo aya awi ko négliger lo kwabote za opportunité pona état des droits et reconnaître ba droit na ye du fait ya perte ya bato yo ba otiko kufa wana. Nangambo mosusu esengele bosimba ete mwana mboka Nero mbungu mbungu autorité morale ya Asbel ma famille asleki kozonga na enguma mokonzi Kinshasa uta mokolo ya lundi 19 décembre 2022 simanaye kosala tourne moko monene na mikili ya poto epai wapi bayi ma famille bayambaki malamu reportage ya le tout prince Masiala. Simanaye kozonga na enguma Kinshasa na nzela ya aéroport international ya Njili kouta na tourne moko monene asileki kosala na mikili ya poto mwana mboka Nero mbungu mbungu oyo bana ya mo amba ba mesana kubenga fumu ya banga moyo autorité morale ya Asbel ma famille pe interfédérale ya lisanga politique autre vision du Congo AVC na mokuse parti cher ya maître Didier Budimbu a yamba makina ndenge ya kusakanate na flat na ye oyo ezomi na quartier Mutoto na commune ya Matiti yambo ete akoma na ndako na ye epai wapi ba delegation ebele kouta na 4 kwa ya capitale ya Asbel ma famille ba pasteur pe ba militaire parti AVC
oyo bayaki kwa accompagner fumu wabanga moyo na nzela ya kit d'action de grâce oyo esalemaki na tina ko remercier kolonzambi yango elandisamaki na prédication ko salema epa ya révérend pasteur Nzomono peyi moko Nero Mbungu azwaki maloba wapi asengaki na bayima famille nyoso pe ba militaire AVC na ko s'enroler massivement na opération ya identification Boyo Kangunga. Ya malamu pa ya mukonza mboka d'abord biso nyoso kota muntanda na mulongo pona kozwa carte électeur pe na absence na ngambule betaki ba kinwa ba kufi bongo maya misu ezotanga mais nzambe nda pesa ki azui e ba condoléances a makasi na ba famille nyoso ba bungisaki bandeko na mbula o makasi uti kobeta mikolo uti koleka pe na profiter lisusu ko présenter ba condoléances d'abord na peuple congolais pe na famille na ye parce que to uti ko bungisa lisusu moko kat na biso mamu national mama chala mwana nasuka fumu ya banga moyo Nero Mbungu azanga kite ko présenter ba veli bosu ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba dirigeur ba institution nyoso ya mboka pe na ba kongole nyoso ngonga ibeti Kiungu Kisepwe, président et alliance nationale des autorités traditionnelles du Congo, anatese na mokuse abeti ngonga pona ko dénoncer présence ya batumabe na mabele ya République démocratique du Congo mingi penda na vie province ya Kinshasa pe a confirmé tenir belle élection pona présidence na kati ya Lingomba na bango azala ki bongo na micro ya Judex Makengo pe Lili Maleka. Na lobi oboyoki ke ba infiltré ba komi ba Rwanda pa Sinor Kivu awa na Kinshasa. Bon néglige ango information wana te. Mbongo esie komi awa ebele po ba kanga Kinshasa na bino pe wukukufa kaka wana Kinshasa. Mais ce que j'avais prouvé que ya la vérité parce que batu oyo baza utilisé na mbongo wana ya Kagame ya parmi le ba chef coutumier oboyo kaka na sikse wana ba faux chef coutumier et ma faux chef coutumier ya ANATC. Lelo oyo, ce qui tout dénoncé président de la République à Kébité, ils allaient programme à Kouloba qui est potozoua, ba Rwanda ba récupérer Kinshasa parce qu'ils ont échoué la fois passée, ba Bomaki Bangoawa, ba Tumbi Bangoawa, na Kinshasa. Bon, ba kamati système wana, maintenant de ba yé na mbongo pour na koupé sa ba chef coutumier à Kinshasa. Pour vivre que le chef qui tourne à Kinshasa, bandi me la po babu na bango. Mais na pesi précisément, awa na outi na manon. Mais maintenant, kaka ba fo, oyo ba chef kutime wana, ba landi nga na manon. Après na manon, ba ye kulanda nga li sousa awa, nga na ke ko installe président provincial bingi bingi, puna bango pe ba koti na bingi bingi. Na kenda ki na groupement Benkana, chef Labi, comme président provincial, Balandingai, Bingi Bingi, Balandingai, Lelo Oenake Manono, Balandingai. Mais kuna na ye kumona maintenant, nous avons organisé ma kambonyo sur l'élection en ATC, c'est mounongo. Tant que mounongo n'a pas le mandat. Yango na kenda ki na cour constitutionnelle. Mais quand la cour constitutionnelle de Nazan Angoawa, pour vivre que la cour constitutionnelle a bien un monongo, nini, a organisé une élection parallèle dans le cadre de l'Alliance. La Sengibouye, membre nyon sur l'Alliance de Azan Adroa, nous avons la CENI. Mais si vous avez la carte de la CENI, est-ce que vous pouvez voter de l'Alliance? Mais vous avez la carte de l'élection à la transition Azate. Mais na kebisi maintenant pour na busu kisinangai Serge Oibozo mona ne muto atumbi groupement ya Bankana na chef Labi na tata na ye Mokambi ya komuna ya Kimbanseke Janokano azali koko bana salongo na komina ye bongo mokolo ya mardi 20 décembre 2022 oyo asale ki lisusu salongo moko ya kafu kafu ko banda bangonga 22h kino 4h du matin pona kolongo la bosoto na banzela minene lokola boulevard Lumumba route Mokali penzo ko pona kotanga kaka wana reportage ya Judex Makengo commentaire ya Lili Maleka A
Azali déterminé pour na kolongo ya bosoto na commune na ye ya Kimbanseke Bugu mais c'est Jeanou Kanon mardi 20 décembre oyo elongo na collaborateur na ye ko banda 22h kino 4h du matin bazwa ki bisale na maboko point de départ na maison communale ya Kimbanseke ye moko numéro 1 ya commune abandaki na nuko benga na bato pona batikira bango espace awa bakabwana ki misusu bazwa ki direction entre route Nzoko misusu bakita ki na Pascal na boulevard Mumba gumese Jeanou Kanon alata ki souffleur ya 12 kilo mobimba pona kolongola poussière nyoso na boulevard Mumba na troso oyo bazalaki kosala kasi ya pasi loko lezalaki na butu ekipe oyo ezalaki kosala na Pascal bazwa ki attack epa ya bakuluna likambo oyo Bugumese Jeanou Kanon arataki yango te mapinga la police etiaki maboko na bakuluna wana pamba te ye moko pe azalaki kobeta batu ko siveye misala ndenge ezalaki kosalema boyo kangunga totala bafete ko s'approcher lobi lobi Noël lobi okuna bonane na ko kodinga te bayo yanga ki matseke bavanda na kati ya komina ngai na salite na bosoto kama mwini nga mwona tele makana o so organiza kani na brigade nga salibote na ba mamo ya nga ya kumi wana kosuna nga ito cha peto na kati ya kumi eza alilote eza linde bolingo to saranango na ekumbo to zokapa tango za mokonzi ya ekumbal mnene lwa kimateke foza na bolingo na mwona na prefera pito na buto keza na moyi wana moyi awa eze lakande ikambo na mbuteyaji mwosale kore na mwona kemi na buto tango metu keza lite tango nangai nangengi sa nangai ba l'artère principale notamment boulevard oyo ezaka miroir oyo biso ba natif nyoso ya Kimbanseke ba yaya ba mama na ba gar misusu on est ensemble pour travailler pour Kimbanseke ezala bopeto boko tuna pourquoi salongo na ye ezala kaka na butu ezali pamba te po moyi batu bazalaka na activité belé baleki nzela epai mituka koleka tango nyoso yango pona kokima makama msusu Bugumese Jeanou Kanon azwa stratégie ya butu konga ebiti Nangambo ya religion et Sengeli Bosimba était département jeunesse ya paroisse ya Sanga et Bongisi deux grandes nuits de prière vendredi 23 décembre 2022 puis vendredi 30 décembre 2022 na bangonga 29 kino na tongo na mama na likambo à la rencontre de Jésus-Christ Bongo Milulu Ekosalema na balabala Mbanza Sundi 52 54 na quartier Baumbu commune ya Kimbanseke reportage ya Yannick Moulengo Soye, soye, epana yonkolo Biso totiki banda ku Yesu Salabika A la rencontre de Jésus Christ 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 À la rencontre de Jésus-Christ. À la rencontre de Jésus-Christ. La rencontre avec Jésus-Christ. À la rencontre de Jésus-Christ. Des grandes nuits de prière avant la traversée. Baboutou Balay à l'Osambo. Des grandes nuits de prière. Le vendredi 23 décembre. Le vendredi 30 décembre. De 21h jusqu'à l'aube. De 21h jusqu'à l'aube, venez nombreux, vous ne manquez pas. Au Yado Célébrez. Nous allons adorer Jésus-Christ. Jusqu'à écouter sa voix. Et qu'on soit là, numéro 52 54. La commune qui m'a dit que référence à Ré Vodafone. Bonjour à l'Ostambo. Voyez à Dokouma de l'Angolo. Tobengi si, bilingue, ma papa, ma maman. Voyez à l'Ostambo, Dokouma de l'Angolo. Venez nombrer, nous allons adorer Jésus-Christ jusqu'à écouter sa voix. Naïna Bozala. Yopé, Zala, Dokoumi Sankolo et l'Ostambo. Les vrais adorateurs adorant les pères en esprit. Des nuits de prière avec une adoration prophétique, une adoration qui parle de futur,
nous adorons notre Seigneur par rapport à ce qu'il va faire encore dans nos vies. Nous allons tous adorer le Seigneur. Ça sera merveilleux. Nous allons adorer Jésus-Christ jusqu'à écouter sa voix. Totale adoration. Lissous un moment intense et à prière. Venez rencontrer réellement Jésus-Christ, ta vie sera transformée. Au son de cette musique, j'aimerais que quelqu'un... Sardou Dimbou, caméraman na Ngonge Beti ya Kanaki Télévision, Azaliko, Sepela, Mboulami Balé, à mariage naye, Bolanda. Bako kisi déjà Mboulami Balé ou Tababalana Sardou Dimbou, caméraman ya Kanal Kina, compte ya rédaction Ngonge Beti, na lesi na Munganga Mune na Mboka Oyo. Sanza ya décembre oyo ezali ya bango couple Sardou Dimbou bazali ko sepela ndenge Nzambe asangisa bango bakoma moto moko bana mapasa couple Sardou Dimbou boumela na bino plein de bonnes choses amour pe fidélité et René Katina Bino. Botama le 21 décembre Félicia Yombo mwana ya papa Félix Yombo Mamboyo pe mama David Amaka Marguerite na mokolo ya lelo abaki simbula moko na bomo inaye talatina di botana e mobimba pe redaction ngo bibeti ya kanaki television etombelie botama ilamu botama ilamu na yo lisusu la princesse Félicia Yombo la fille à papa. Na basango oyo nde na zindingisa ko kabwana bino soki bo sepela kina basonga lolo mercredi 21 décembre 2022 bo pesa matondo mingi na Patrick Lusala zaki na biso sima ya kamera Teddy Agwana zaki na biso na montage final matondo mingi lisusu na galerie Belle Sima oyo ezwa mibongo na avenue Mongala na commune ya Gombe sika wapi biloko ya décoration pe basapin ezali kote kama na cadre ya festivité ya fête ya Noël pe bonane bozala branché na manaka ya Kanaki Télévision, Télé Vérité. Monsieur Nkumu Malombe Mayela Damien, chef du personnel Assemblée provinciale à Kinshasa, azali koyebisa ba ressortissant nyonso ya territoire du Corona Équateur, baninga pe bayebani liwa ya mwasi na ye madame Penge Putela Bernadette ya kufaki mokolo ya jeudi 15 décembre 2022 na bangonga 17h50 na hôpital ya Kitambo suite bokono mukuse. En attendant programme Matanga ezali kosalema na résidence na Ezomi na Avenue Boboluko D 64 na commune ya Kitambo référence boulangerie La Manne. Bongo programme Matanga esalemi boye. Vendredi 23 décembre veillée mortuelle et kosalema na stade Vélodrome na commune ya Kitambo. Samedi 24 décembre levée du corps et kosalema na morgue hôpital ya Kitambo. Bongo na bangonga ya 10h messe ya requiem et kosalema na Saint François. Kaka na komine ya Kitambo, si mande enterrement ekolanda na cimetière ya Kitambo. Komunike oyo, eko me la moto nyoso ayebi libota. Gaborien Mboma cadre na parti politique INC, pe président ya Fogem, pe lisusu libota Mboma Nsunda, bazali na mawa ya kwebisa na baninga, pe baeba na bango liwa ya mbalakata ya papa, Yaya Penoko na kombo ya Jacques Nsunda Mboma oyo akufaki mokola jeudi 15 décembre 2022. Programme ya matanga esalemi boye. Mokola mercredi 21 décembre 2022, veillée mortuaire ko salema na salle Oneli, ex Talita Kumi oyo zwami na Kimowa quartier 1 na commune ya Njili référence première entrée ya Njili avant station ya quartier 7. Mokola jeudi 22 décembre nde Bobi Misinzoto na morgue ya hôpital sino-congolais pona kokunda yango na cimetière ya Nselebambu.
sima na yango ben de consolation moko elenge la mi communiqué oyo e comme la moto nyonso a ebili bota. Libota kindudi bazali na mamonene ya kwebza na baninga pe baebani na bango liwa ya mama yaya mwana tata mwasi na kombo ya Thérèse Mpia Mondiri oyo akufaki mokola samedi 10 décembre 2022. Programme ya matanga esalemi boye. Veye mortuaire kosalema mokolo ya vendredi 23 décembre oyo na salle ya ex magasin ya ba chinois na Dokolo, quartier 4, commune ya Njili. Bokunda mekosalema mokolo ya samedi 24 décembre. Sima na yango, libota elengeli ben de consolation. Sika ete, liyebisi oyo ekome la moto nyonso ayebi libota. Anatanda matanga ezali kosalema na balabala Bakuma na quartier 13 kaka kuna na commune ya Njili.